Ngai nayebisaka yo, ngai na grand frère na bino, na grand frère no natanga. Petit, botika kominimiza nga na kati ya palais oyo. So nazwi ata mwa bodi na yo, nalati na miso ya bato, vie boye na boye te, vie boye na boye te. Nga na grand frère na yo mpe na kati ya mokili oyo nayebani lokola na ba ingénieur Willy Kindembe Matembela lopango kati ya bana ngaba. Aza pik vie na ngai, alaki nga bamisala ebelebele. Salaka calme, petit na ngai, ah. Yaya, yo mpo oza mokolo quand même, mpe fo bundabunda, olukaluka mpe babiloko na yo moko, yaya. Te, petit na ngai, naoluka na ngai tinde navanda bampiaka boye na kati ya ndako. Na ndima yango, yoka ntina obima, naokenda kotambolaka tambolaka boye, naoki oluka bulo te, eleki na ngai. Ya mwa mobali alelaalela te, fo beta motu na façon nyonso. Ekosimba, elikya na Nzambe ya Achille. Naza na elikya na Nzambe ya Achille oyo ya FR oyo eza na veni Manege numero 6 na papa na biso Blaise, mokambi na biso ya bajeunes. Nazala na elikya na Nzambe na bango, ekosimba. Mais ya salela mpe Nzambe wana ndenge ya solo ti. Ah, botika biloko wana, botika biloko wana. Pesi na ngai. Eh? Boza kosala nini bino mibale? Kaka bofandi kaka, soki kinzonzi yango ya nini boza kosala wana bino mibale? Mais tosola na petite sœur nanga, papa, mabe eza wapi? Surtout yo kutu nde kozala nazokoyeba te soki natio na position nini yango bino yo nakotio natio esika nini, yebisanga na. Eh? Mwana mobali mobimba okoma lokola ndoki moko boye, tala basoki ndenge eza okoma. Ozofinge ndoki? Yo kutu koloba te, yo nayebaka te natya yo na place nini. Zela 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 zela, yo ndenge ezaka, yebisanga, koyebisanga nini, okolakisanga nini? Kibomwasi to kipembe to nini? Yo okolakisanga nini? Kipembe? Okanela biso. Yo, tala. Banda oyo bandi kogangagangaka juste, ezani papa. Yo ndenge oza wana, namonaka il faut zala lokola pitu manjwangai. Wana pigi. Ozoyoka pe ufe na yo, mais ntango oza pe ufe na yo, surtout yo nasepelaka ozala lokola paste masamai. Ozoyoka, bino nyonso tala bana ngo na mapoto, makambo aza kosala, tala makambo pasi samaki aza kosala. Ozoyoka, motema ya pitu masamai, ozoyoka? Siko okende ndenge bango baza kosala te, babiloko baza kosala na poto na mikendi ya poto eza kosepelisa bato nyonso. Mais papa, eza te na bango, eza te na bango. Sikoyo olingi nini, papa? Biso mpe mokolo tala biso ekokisama, tokosala. Tala sikoyo nga tata no ndenge nakomi. Te, eza problème. Tala lifilo nga nakoma kobeta parce que mbongo ndenge eza esilanga déjà, nga tata na bino. Papa, ya ovanda no, tosolola, tika makambo oganga wana. Yaya, Papa. Makambo papa asalaka ezalaka bien te. Ata kutongo, ata kutu papa ya papa aboti Héritier Bofati asalaka boye te. Oyebi façon alobela bana te, papa. Batelemana, telemana ngana fana. Napesa papa kisi, oyaka kaka na bamakelele bamakelele, tokomprenaka yo te. Sokomi mokolo, naki mokolo okomi, oza motu moko wanda ogangaka gangaka pampamba te. Eh, papa, so problème ezali, yaka sola na bano calmement, ah. Calmement, so ntango naza komona franchement ya mokili ya makambo oza kosepesanga te, siko nabanda kaka kimia. Linda, papa apesa Linda ata 4000 francs na toluka te lomo todame ti banda ntongo ti sikoyo na todame te, vie. Oma ngai si ndenge naza boye, nabima pension kaka, yebisanga na kosomba ngo wapi to nga na koganga o tata aza koganga, tata alobaka kaka boye, tata alobaka kaka boye. Siko yebisanga ndenge naza koprovoquer tata. Mais yo oyebisi yango, outi kobeta G de 6, so ozongi boye, todame te, vie. Yaya, papa koma osisa mbongo na ba G de 6 ya mbongo mwa bacarte kobeta mwa mbongo esili, otika te lomo. Siko yo mpe ndenge ozala, nayebi te nasala nini. Pasteur ya se na église yaka na mwana na yo wana, nasali mabondela emsu ndenge eza wana, akobi emsu balatisa yo masque de veillesse. Nga na koyeba olingi mpe nzela ya Nzambe te, kaka okende oyo papa nakendaki nini cheche, papa nakendaki pyramide. Sikoyo yo motu mobimba ndenge eza wana, okovivaka na bacheche na bapyramide. Sikoyo ndenge eza wana, nazwi mpe likanisi moko ya malamu, tikala kitisa na loboko, leka na liboso. Papa, idée nini yango ozwili? Ah, tika yo kaka yo, tala kaka na miso. Soki ngai naza kosala likambo, yo kolobaki te. Papa, ngai na nsima nabuka ata matembe na nsima lopango, natokisa na dame makambo na bino mwana. Telema, kende, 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 kende. Yango nayebi te, yo kutu atikala ekosila ngala ndenge oza wana. Nini na ndenge soki nazwi eloko moko ya siasi ya malamu mpo na yo, nini mpo tokobonga na vie mpe na famille, tokokoma bato ya mbongo, bariche, tokozonga ndenge tozalaki. Yoka, nayebisa yo, omoni ndenge eza wana, namonaka mpo bimaka ya malamu te, mibali ya malonga balulako mpe te ndenge oza wana. Yango nazwi likanisi moko ya malamu. Nini oza koyoka? Bongo ofinga na siko ngai. Linda, yo ndenge oza wana, oza na nyonso, okoka mona na ngai, okoka na nyonso. Linda, bali leka nano natala façon na yo. Papa, zonga lisusu, zonga lisusu li. Sala yango, sala yango, soko ozokosala ezokosala tata bien. Linda, sikoyo ndenge eza wana, nazwi eloko moko ya malamu. Ozoyo Linda, yaka, zonga. Ma nyonso yo ndenge osala oyo, osala yango lini? Kosala masuku te. Ntango oza kobima, ningelaka mibali oyo basala possibilité ya mbongo. Oza oyo linga bato ya mbongo, kolinga bato oyo te baza kokelela, baza kosouffrir. Nyonso Nzambe apambola ndenge oza wana. Oza koyoka yango nayebisi yo, yango nayebisi yo, yelanga bato oyo baza na mbongo, koya bato baza na eloko te. Oza koyoka nini? Parce que ndenge oza wana, tobongi na vie. Betabeta nini? Ah, bon, nako ndenge oza wana, lela koyeba makasi kuna obako wana te. Ah, le vrai Bogal. Papa na wasepesa motema na. Bogal. Ah, Linda Bogal. Papa Bogal, t'es belle. Ah, yango wana belle hein? Ah, yango wana. Linda, sala moloko mosala wana tindi. Osepesa tata nani? Eh. Po naza na posa pena ya oyela nga bato wana ya mbongo. Ozoyoka? Sala eloko natindi ya. Ça va papa, bye. Ah, bye papa, mama na ngai. Yoka neti za kodie. Mais kolingela ngai journaliste ya etani te, oyo ya kini fe wana, kolinga te, azalaka na eloko te ndenge oza komoni wana. Ozoyoka? Sala eloko ya malamu. Bato boye te, mwana nga aza na pake liboke. Kitoko. Oh. Ah. Fille yango kitoko, ah. Oh, jeune fille oyo azalaka awa na mokili oyo aseto. Fille oyo aza kitoko. Ah. Grande fille. Grande fille. Francine. Permettez. Bonjour. Bonjour. Ndeni. Bien. Ozalaka kote oyo? Nazalaka kote oyo. Nafandaka quelque part. Bon, nga Jonas, hein? Nga Linda. Oh, Linda. Bon, nga mpe nazalaka vraiment kote oyo te, nazalaka trop te na Kin. Nauti Paris, naye justement kodedouanier bavoiture na ngai na port mpo nateka, après nazonga. Mais Linda, nasepeli no makasi. Première fois, ata kutu place nayaka na Paris, natikala komona genre ya fille lokola yo te. Donc oza vraiment gentil, Linda. Nde naa boye, nasepeli no makasi. Soki okoki kondima kopesa nga temps moko boye, tokende toluka mwa quelque part tokoki kovanda nga na yo. Nayebi te ndenge nini yo koomonela. Bon, bino mibali boleka baescroc mingi. Omonaka jeune garçon olati bien boye, okosanga outi Paris, omwa mpe outi no Paris te. Bino Kinshasa, ba jeune garçon escroc etondi makasi na mboka oyo. Sikoyo eloko nini elakisaki outi Paris? Bon, Linda, nga naza koassure yo ke yo ndimaka koaccepte ngai, omona ke mpe oconfirme ke na parisien ya solo. Ngai na bagenre ya bagarçon wana te oyo bayaka kaka mpo bakosa bato. Linda, je te promets, soki oaccepte ngai na motema na yo mpe na opromettre yo na obala yo, parce que na mikili ya poto bipai biso ovandi, donc mingi biso baafricain tolingaka kose confie te na basi ya kuna, parce que ntango ose confie na mwasi ya kuna, donc yebaka ke bahéritage na yo nyonso akoki kobotolo yango na temps moko boye. C'est pour cela ngai na assuré yo sikoyo, Linda, soki oaccepte ngai, babien tout oyo ngai naye kodedouane awa, na otika yango na gérance na yo. Je te dis vrai, accepte moi seulement. Ça va, nayoki kasi. Bon, mpo totraine te, parce que na bandeko kokende kotala Linda Wamu, donc nakoki kotikela yo mwa quelque chose esunga ata na transport, ata na crédit. Tiens, Linda, ekoki koaider yo même na transport, ata na crédit, mpo ozwa moyen obenga nga tokutana. Oh, merci, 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 merci beaucoup. Mais namoni ke tokokende na ndako na memoka mama na Oui, de ndako. rien. Ça va. C'est loin. Non. 5. Baba. Bon, Costa. Papa. Papa. Papa, yango pongi yango ndenge nini yango sutuka boye. Oza kofutela ngai ndoto na ngai. Parce que ndeko osali eloko moko ezalaka te. Papa telema, telema vala. Eza eloko ezalaka te. Naza kolota ndoto na ngai ya malamu. Libata na ngai wana, libata mosusu aza kotya ezemi. Sikoyo yo moko bwoko okimisi ndoto wana. Vanda yo mopaya mo oseki oza bien vanda. Vanda. Bonjour papa. Ah, bonjour. Ndenge nini? Bien papa. Ah, oyebi kolati kitoko ndenge oza wana. Oh, merci papa. Oyebi keloko keti olati oyo. Naluka yango partout, namona yango kaka te. Ah, Ye solo naza koyebisa verité. Ndenge naza azalaki mosika ndako ozomonanga tata na yo. Linda ne. Papa na ngai ayebisonga mpaya na ye lio ye. Mpaya yango ndenge aza wana bikela moni aza boga. Papa ndaka nauti Paris. Ala mapango nde na mituka nanga na mbongo ebele. Jason. Bon papa, naza na temps ya kotraine te parce que bato balobaka ebele baa bato oyo mpe bakosaka donc oyo nalingi kaka naloba mpe nasenga na yo tellement yo nde mutu oboti mwana kitoko boye naye kosenga no kaka opermettre ngai nabala ye. Ndenge oza wana nayebisi yo verité, omoni mwana oyo couleur oza komona oyo eza ya maseki te mpe ya maswaku te, aza mwa tala motu lokola arisi mwati likaka miramene alingaka bala ye lokola ezalaka liloko te naboya tela ndenge yaza kitoko bonzenga osunga mpe bokilo na ye. We papa, yango wana mpe eza ambition na ngai. Ya solo sikoyo eza ndenge nini mpo namoni eza koloba biloko te, tala kaka bokilo ndenge aza boye aza na poso ya fini. Papa, tellement naza pressé, nazokende kotala mutu natikaki epa mare chef. Yo tikala na mwa oyo esunga yo na posa na yo papa. Nga nga okende, il faut naki orejoindre bato baozela ngai. Donc opesi nga 100 dollars? Oui papa, au revoir. Papa, yo ozala mbongo. Kende kotika ye malamu, aza moni ya bato lengilei malamu uza koyoka. Otikala mpe malamu. Merci papa, okende malade uza koyoka ntango uza kokende mibatela. Merci. Merci. Kasi na mbongo oza kobenda kaka boye. Bakila bien. Biloko ozoluka. Ayo tala nalinga koloba te. Merci papa. Nalinga koloba te. Elo nayebi soka yango nalinga nga naloba te. Nga aza na nga moto ya liboma naza zoba. Sikoyo tala eloko ya salia. Samboka. Yo ndoko oza te na mbongo te. Okomise marchandise. Mais aza mona na ngai moko. Etali yo wana. La fois passée olobaki Aris Mwanza le grand caméraman moto akangi na dollar etosa ya kobala ye. Mais nga na boye na ngai. Nga na boye Rick Mwanza na eloko te. Sikoyo yo etali yo wana. Yebisaka etali yo wana. La fois passée olobaki ke ngai nde naza boye na kobala Rachel Biadia. Boye na boye. Yango mabaya oyo vraiment ezotya désordre na kati ya lopango. Rachel Kongolo banda alobaki oyo azwa biloko na yo atika yango kaka. Bonjour. Yo ningo comme lopango marchandise to olinga omema vi nango comme si lokola motu moko atanga te, donc okoma omemela bato lelo ye na elongi mosusu, lobi elongi mosusu, mais c'est yo nani? Yaya, nini okomenase bango boye? Linda, attention, oyo eza ndako ya mabondeli. Linda, oyo eza ndako ya mabondeli. Donc bolingo ozwa bato sans valeur na kati ya ndako mpo tozangi mbongo. Rachel Diedi ayebisaki yo nini? Ndima na Nzambe FR. Olingi makambo ya Nzambe te, kaka osala n'importe quoi. Papa! Sia! Papa! Ah, ah, ça c'est quel genre? Yaya ozosala nga na ye na bapaya yaya. Ça c'est quelle sauce déjà? Ça c'est quelle sauce déjà? Baninga boye. Ça c'est quelle sauce déjà? Ah! Tata! Yo! Ah! Osekisa ngai! Osekisa ngai! Ya longo wa! Longo wa! Bapaya! Nabi longo wa! Nakusilikela mabe! Papa, makambo bosala. Ekoteya bino un jour. Linda, yo vi ozolinga omene baokangama boye osukelo mabe. Omoni bamiso oleka kobimisa lokola mobuli ya pewe ekotekelo mabe. Merci. Osalelaka osomelaka to bafuta. Ina moko. Si oyo etali wana. Tendance. Ozali obeta tina te. Bokilo. Bebe tovanda. Bokilo. Bokilo. Kuna na ite nde ozwa moni wana. Azali eloko te eleka ta boye. Ya. Papa na comprendre nayebi kaka posa bilamba. Mais avant nakende na sepelisa ye na tikila kaka. Boss de boss. Sikoyo mpe ndako ozwa wana kolati makasi ndenge oza wana. Ozokumisa solo ya parfum moko oyo nani namona te. Papa oyebi héritier bofat na Gloria bayebisa nga ke mwa mobali wana mbongo ebele. Donc wana mbongo ebele. Atoko omona papa oyo bilembo ya mike. Papa wana mpe soko bambisa lipapa. Sambola. Te bambisa lipapa, bambisa lipapa, bambisa Sambola. Bambisa lipapa. Oyebi ndenge oza wana papa. Oza ya Nzambe. Te ha bona de. Elio oza osaka. Naza na posa ndenge eza wana. Ngai moko nakende mpe mikenja ya poto. Te père, niki la poto yango doa mike. Na solo na Linda. Landa na mutuka. Yango natindelo selo. Yes, mais nasepeli na mosa wana, ozwi nanga nasepeli na yo nini? Na nini? Na kovo na yo kaka. Père, obla mike. Papa ndenge nini? Kaka ndenge ozo Ah, yo ndenge yo koloba oyo olobaka wana epesaka ngai nde kanda mabe yango wana. Eh? Eh papa. Ata Eyo Alobaka na Eyo moko. Yango nzambilaka yango mambo ya bota mwana oyo asalaka na ipeli ti mwana lo aloba na tika maseko wana e deux jours emobimba eno omoneke esiko eza nini? Ezali ndenge oza wana, yebiso verité yo ndenge oza wana oza na eloko te. Esi bakomisi makaya butie papa, oyebaka te. Ezalaka yo kutu kolobaka na yo te ndenge oza wana, yo na kotya na lini ya nani? Fumaka. Fongola misu. Bamasa na yo nyonso okola na bango. Oza kobengela nini? Eyaka. Ya nakota makambo na bino te. Ata mpe yo mpe koka pamba mpe na famille mpe tobaya te. Oh Samson, yo kolobaka te. Maka. Mwana abotama na kombo ya Maka. Na balula yango ekoma Samson. Papa, l'un des jours osepela na ngai. Alungwa wa, alungwa na kosepela nini? Nzambe Achille aza vivant. Yo osalaka nini? Eh? Eh papa. Enyo. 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 Alungwa wa. Tala na Paul. Nani wa? Enyo Oui, André, fongola. Eza te. Engai. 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 Ena. Ena yeli nde. Eso. Eso. Mutu ya mbongo ebele. Eso. Ndenge nini? Bien. Allez, ça va? Ça va bien. Tu as bien habillé? Merci papa. Bonjour. Prenez la place. Merci. Merci. Ah. Papa. Tu es beau gars. Oh. Ata. Ata. Atika ye. Ozo longola maboko wana. Longola maboko wana. Ozo linga nini? Abo nalingi. Ena expliquer. Partout papa. Nakubenga no awa pamba. Eh papa. Nini wa? Molukaki bosilisa ngo ti. Tala umaka. Makambo olukaki. Ngana yo to esala ko bato yebani te. Toza tata na mwana te. Ozobima papa zoba lelo awa ti. Papa. Ozobima zoba, mwana zoba olukaki. Ngato ezofika nga zoba umaka. Ozobima papa zoba lelo, oui entre. Opesaki bango nyonso te mokolo moko. Bambanda bakutani yaya ole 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 o. Boss, mobali. Mobali ya solo ya nguya. Bonjour, ndengele. Bonjour. Bonjour. Pesanga na ngoni. Bonjour. Mwati wana ya makasi. Oyo eza oh oh. Ezali nani? Boss de boss ya. Oyo ezalaka nani? Opesi na ngai bonjour. Ya solo. Mais namonaka akokana te seulement na be abe manzilika. Ah papa. Talaka nga bien. Mpe aza. Ezala kala. Yango fa. Papa, bato mosusu okoti bango na kati ya ndako lokwa bazota bavaccin na bomwana te. Umaka nini yango tokokila nga baproblème umaka. Mama, makambo ozoluka na kati ya famille na biso te. Tokateli likasa. Umaka ti tokateli likasa. Ata. Eyo. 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 Ati papa, tika makambo wana. Baba yakana, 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 yakana. Papa. Ah, yakana ye biso yaka kolanda ye te. Ah. Oza komona oyo wana aza wana eza aza noko na bango noko na bango azalaka kanda alingaka te bacoisa ye. Ozomona ndenge aza kosala wana, komeka te ndenge oza komona ye wana aboma motu na lito na ye kaka na motu ya pa ye. Soki osolisi kaka bomi. Bakao koloba eloko moko te, tika ye na tendance vana na yo noko na bango tokomona ye wana. Merci papa, merci. Boss de boss. Papa, excuse. Boss ya ba jeune. Papa, mwa makambo osala papa ekuto cher. Papa, kulutu na ye biso ingénieur Gautier Mokoko apekisaki yo makambo te. Ingénieur Gautier Mokoko, c'est solo. Apekisaki yo biloko oyo te. Te, sikoyo naza na moyen de vivre te. Omaka oyebi mpasi toza komona na kati na ndako oyo. Silisango na ndima yo. Yo bino ozalaka balabasi e, yo ozalaka balabasi. Bos, yaka na yaka na yebisa eloko moko, yaka na. Alembe papa, bongo te. Ana boss ya ba jeune. Omoni oza komona na suka wana aza noku na bango ya bomaka bato bakosakana te ndenge ozokomona ye wana. Omoni oyo oyo ate afandi oyo wana mwana ngai ya liboso, oza koyoka ye na bango wana ozomona wana wana eza noko na ye oyo esuka wana, oyo eza yeye na ye. Siko nde eza na basalaka kanda, balingaka te basolisa bango, ozoyoka onga na yebi so sala bouche bée, bouche bée ya solo wana. Natuka moye ndakisa wana natala moye lile ezalaki. Action! Naza kuya. Na GP hyper. Boss de boss ya. Boss ya ba jeune. Tika umela. Moni yo bela na kara ba boss bazaki. Yo nde penza ozali ovandi. Boss de boss ya. Linda, ndenge eza wana toyindisa. Parce que tosala ndeni papa, tosala ndeni. Tokende kaka. Yo moko oyebi stratégie okosala bonga tata yo mpe nazala sauve. Obetanga bango nyonso te. Te ya eloko te. Ti ero vraiment. Zaka, zaka le petit. Yo mo yebi ba parcours Zaka te ça. ne, Toke pas mère Chantal. Ah, toli na biso baza kani. Ata ata. Ayo. Ayo. Ayo, ayo moko. Engai. Ebanda. Enayaki yako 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 yako. Oncle Malembe noko. Nakotala. Mwasi na nga. Eti siko. Elazo. Elazo. Amona ete. Excusez hein, noko, Hein? excusez noko, hein? Enani? Noko, excusez. Toyebi koza noko ya Linda, hein? Enani? Oh, noko ya Linda, biso mpe toyaki mpe. Ah, putain, putain, putain. Eye. Noko. Oncle. Etonga. Eye tonga. Te, naloba na yo, naloba na yo, naloba na yo, ata bofuma, ya Linda, ya, te, s'il vous plaît, maman. Ngambo ya Linda. Ya, ya, ya. Mobali ya Linda ou bien Ah, ah. Oh. Ebo, ebo, ebo bosani. Te, noko. Ebo bali. Mais je comprends pas, je Ebo bali. comprends pas. Ebo bali. Mais oncle, oncle. Eh, Linda. Oncle, oncle. Engai. Boni ko, boni, boni, boni. Te, te, eh, oh, bafatini na mola. Eh. Bafatini. Etala. Eh. Emu. Petit na bokolanga na boye, nakete na mabe, tika bokolanga na boye. Mais quand Oh. osilika pour. Na bino silika ko. Eh, to na mema taloba ya dollar. Tala, na yebisa bino to na mema taloba ya dollar, oui, tala. Tala noko, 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 noko. Zero mona, zero mona. Bolia mbongo bokosa, yango bolimbisa. Non, comprendre te. Eyeyo. Eh non. Oh. Eyeyo. Mais non. Oyoki. Oyo noni. Yo na monoko. Nga naza mobali na ye. Te, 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 yo mobali na ye te. Linda perte na ngai. Oh, nalingi na victoire ezalaki na mobali yo mobali na ye. Papa ye, papa. Papa ye, papa. Papa, te, papa. Bima na boye, bima na boye, bima na boye. Bima na boye, papa, bima boye. Eh, bolingo. Eh, papa. Silika. Papa, na papa. Silika ko. Ayi bizila na Te, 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 te. Bobima boye, bobima boye. Di. Papa ye. Yokende na, yokende na. Papa. Nazo kubanga, tutu oyo wana. Papa, papa, papa. Te, na na te, na papa. Oza, oza, oza. Mais comment nazo? Papa. Silika. Papa. Tala, tala, nakokufa lelo awa. Lelo, oh, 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 oh. Silika. Silika. Ve Silika. Yo, tala, opesi mabeka somaja. Non, non. Ntango lina yango ya nanga a e na fois ntango nyonso bamonaka yo te. Yo kutu oza nokoba tika koloba. Te, merci. Tala. Veti. Tala. Osinda. C'est fou quoi. C'est fou comment? Te, père. Zero na mona. Zero na mona basel. Silika. Linda. Yaka, yaka yo. Alungu oza nzembi yo. Makelele bongo ateke bocha makelele. Oza liboma yo. Yo benga liboma. Oza liboma. Silika yo. Qu'est-ce qui s'est passé ici? Kosomba eloko boye. Kosimba eloko te. Otyo na place ya pasi, tu me connais? Malembe, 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 malembe. Malembe, bosalinga boye. Eh, boye. Eh, boye. Eh, boye. Mais papa, tourne na biso bafilme oyo comment? Papa, nyonso tu yanga oyo ozwa zongisela ngango sikoyo. Oyebi nga? Oyebi ngai te. Ne me touche pas. Ah, ça, on ne me touche pas. Tu me connais? Yo, yo, Obima. kobenga na ngai te. Bima. Nayebaki na obima. Voyons, mon gars. Merci. Nayebaki eza na obima kobenga na ngai te. Kobenga. Esa toke. Boss. Umakala kiti kimobali. Namoni sikoyo ke makasi. Bima. Kobenga na ngai te. Otaki na makolo. Bima. Alakisi eza makasi. Bokolo bali tusu nini? Aza makasi. Omoni babétise yango papa boye te moni babétise yango sikoyo okoki osala te longo papa papa nalingi so babétise oyo te na kati ya lopango omoni nga partir ya lelo papa nde naza boye nazwi décision ngai. Na yo na Linda, biso nyonso tu na FR epa Muse Umba na le révérend pasteur Achille, tokende kuna tolanda mateya ya Nzambe kokangola biso. Oyoki ngai? Tala nde balingi baboma yo likolo lokoso ya mbongo oteka na mwana mwasi. Hein, papa? Ata lelo tokende kaka. Ata lelo tokende. Ça va, problème ezali te, nyonso vraiment tokende.